Toza libre, boni mabala kaka. Ba mère balobi biso mpe toyebi. Oyo aboyi tradition toboyi ye. Yo nani? Bake kopema mela mwa kopo. Hey, balobi nini? Biso toyebi esika totelemi. Baye lelo bayebi eloko te. Baye lelo balanda nde biso. Balingi batangisa biso. Bayebi teke mato elekaka moto te. Ah bon? Oyebi ata tika nalobela bino ko ba, ba, ba histoire na biso esika ebanda lobela biso oyebi eh? Naza na ba histoire ebele na kobetela bino. Naza na ba experience oyo nalekisa bato bandimela nga te. Oyebi, na kati ya masolo oyo nakanisi ya mobali towumela na ye na epai ya papa papa boya oh non yo kobala mwana mobali oyo te libala na mwana mobali oyo toboyi ah! Oyebi pere asalanga fo boyebi nini mibali ko babanda kolukanga mabala nazalaka na age ya 16 ans tala mwa mwana moke vierge ya pamba mwa mitu mitu mibale kaka mabele etelemi ebi tala korapele nga passe te nayebi na batango wana tala babote towuta nango mibali baokrake ti bakufa batanda molongo mama na nga zela oyebi ya nalela nalela mobali akenda oyebi ba oyo kaka oyo bana mike mike ya lelo lelo oyo bakamuke oyo bali baloba na biso nini nake na bampaka nake na igwe nalobeli bango likambo na nga na igwe aboyi kotala tama ya misu na ngai o oh, nzambe sikoyo nake epai ya nganga ezemuo nalobele boye alobi oyo no tradition ekozala ekotikala alobi oyo no banzambe baza na sagesse yo sikoyo olingi osisa sagesse ya banzambe kaka mpo oyo olingi obala aloba na ngai natika oyo nakuti ezala etikala ewumela bango wana eh, bazala kaka na coin wana batikala bongo biso tolandi sagesse ya banzambe nani aleki banzambe na sagesse ah. Bandeko na ngambo oyo balobi eh, biso nyonso tokolanda molongo mabala te mwana te mobali te. In my life, oh, and in my life to come, I will destroy them. Let somebody go and tell them. Na ndenge ngai nazomona tika moto akende olobela bango batika bandoto biso toleka tokoma te bango baleka bakoma biso totika bango bazolota balamuka na bandoto eh? Hey, eh, mama na ngai otala nga bien otala nga bien ko ti na ba age na nga boye naza kaka Paulina olie kutu babakisa ata madame Paulina na komba mobali moko hey, nazanga titre wana nga nazanga bango badondwa hey, batika bandoto ko tradition tradition bato evanda batika bokoko eh? Biso tokunda bokoko tokotela bokoko bango banani yoka commentaire balobi biso toujours prêt mpo to défendre tradition. Ah bandeko soki makambo ezosalama kaka na bamboka mosusu na kati ya mokili oyo ememi ba deception esika mitema ya bana basi ezalaki na posa mibali tradition ebomi mabala. Wetin I wan yarn una be say, you see all these chewing girls. Wana babanda kotyola basakani na bana basi bana basi oyo balingi batelemela bango bazosambwisa bango na maloba bango bayeba tobanda tolonga te lelo boye. Bolonga biso totala. Ah, botika bandoto di. Ah, likita ya bamama balobi basali armée défense mpo na kobatela bokoko, mpo na koprotéger la tradition. Oyo aboyi mobeko nani? Ah, bandeko touti komona lisolo ya mawa mpo bakoto oyo makambo yango kaka yango oyo me mabala koto ekufi nango te mpo na tradition. Eza kaka ke mobali ya mbongo abalaki mwasi, ntango akomi mpiaka balobi mwasi ndoki, amemeli nga ba malchance, mwasi oyo amemeli nga mpiaka, zonga na ndako ya tata, tata pa baye ba charge ozoyela biso si tobosana yango. Hey! Abandela zero, atateka chance mosusu, adendaka bien, mobali mosusu akobwaka miso, akoluka ye, akolula ye, akobwaka deuxième regard, aye libala ya repêchage, azonga na ndako ya tata, lobi lobi abandela. Tala princesse na amobi, tala biloko na memeli yo. Eh, bakomoyokana bebe nyonso kaka mpo na ngai. Oui oui. Eh, bazoyokana ya yo nyonso wana. Ah, bandeko basi mpe baparti ya pambe. Olobi nini? Lunette ni, oh lunette. Yango princesse akaka ne jeune homme yango na kuzu nzoka nde bakutanaka na bango. Ah, yango na kamwa na mokili oyo baaventurier na balicro bazwaka basi ya bien. Ba vrai chéri bakufelaka bato ya lokuta boye. Na bia siko na raisonning manga na kotricher mwasi ya kitoko boye. Na tricher mwasi oyo ayebi kosala bolingo boye vraiment. Yebisanga na lokoyeba na ndenge nini? Hey, nayebi pakola nga rouge yango ko bato baloba. Oh non. Balakisaka ndenge akopakola rouge te, me nayebi ndenge akolia yango kaka na pete. Oyebi eh? Na prometaki nalinga yo, napesa yo love ya libela. Oyebi bolingo na nga mpo na yo ekokauka te. Ntina lova yo, nakolinga yo ntina kolemba te, Nzambe mpe ayebi. Oyebi eh? Lipamboli ekosila te tant que olingi mwana mwasi oyo babengi mwana Igwe. Oyo eza kaka ya ndambo te, ebandeli kaka boye boye ezopanike boye. Olobi ya moke, oyo nyonso ezaka ya moke ebandeli. Oyo nalobi nano nasali te, oyo ezoya eza grave. Eh bebe na ngai, oyebi ke otondisi nga ntina okoka te. Ah, bilamba sika boye ba forme oyo bato nano bamona te. Olobi ke eza nano ya moke, petit na ngai. Oyebi bebe na ngai na lova fort. Yoka ba je t'aime. Princesse nzoka kraka ne jeune homme yango. Nzoka azongaki na nzela nsima ndako abeta lisolo kati. Na miso ya master abimi lokola ye danger. Soki nazalaki na bamongongo mpena ya bia koyemba ko na minute oyo nde nabeteli yo vocal wana olingaka, me talaka bamingongo bapimbela biso, me nameka kaka oyeba nde nalova yo. Princesse oh akrake balova yango ta nde bazolove ye. Landa sikoyo awa te, makambo esimbi te. Igwe toyeka nde kosisa makambo awa, olobela biso mbala moko. Siko problème na bino nini? Igwe, na kombo ya bana basi nyonso ya mboka oyo, toye koyeba eloko nini ezosenga mpo toboma kaka tradition yango mpe elongwa nango na mboka. Toza so libre te, basho na biso tozolinga bazoboya. Bazambe ya mabele na biso baza na basagesse na bango. Eloko tokoki koloba, banzambe bakorepondre bino na ntango wana. Bango mpe na ngambo baye balobi biso tokotelema mpo na tradition, botika tradition vanda. Igwe hey, Igwe wumela bika ntango molai. Tolobi toboyi, toboyi, bakoboya tradition, tondimi tradition, ekosimba te. Bino boyeli nini awa? Tala Igwe, tala na miniti oko baloba na bango, biso na bampaka, biso bamama esenge tolielia biloko nyonso ekoderange biso. Baye lelo baye kotuna te, bayebi tradition te, baye bayeke tokosimba tradition. Mama tala, bozobosana. Biso ti tolobi na mokonzi eh? Apesi biso deja réponse. Tala, tokende na biso, a toza na temps te. Eh, eh, makambo ya boye kotala, tokende na biso, tala, tolongwa awa. Eh, bokende, bokende. Yi, bozwi, bozwi, yi, bozwi. Ah. Igwe, umela, bika, umela. Ah, balobi oyo eza guerre oyo ekosila lelo te. Awa lisolo ya mwana mwasi azonga pa ya tata. Ya, nalobi ya mwana ngai, kangaka biloko na yo, zonga na ndako ya moto wana oyo obengi mobali. Tala, mpe naza su papa na yo te. Mokolo kaka obebisaka tradition, ondima kobala mobali wana. Papa limbisa nga pardon. Eh, ezali kaka ignorance. Talaka bomwana, nazalaka mwana moke. Nalingaka mobali na ngai, papa limbisa ngai. Nalobi atika na yo. Yoka ngai. Tala, oza na place te na famille oyo lisusu. Tala, osalaki yo na ignorance, eh? Limbisaka papa na bana oyeba na ngai te bomwana papa. Ah. Est-ce que ngai nakebisaka yo te? Osalaki yango papa, olobaki na yo. Eh, si abengani ngai deja. Asi abengani ngai, nakozonga ndenge nini? Oyo eza ba conséquences. Parce que violer tradition ya mboka. Banzambe baza bazoba te. Obengisaki, obengisi nde kanda ya banzambe. Oyebi? Kende komona yango ntina suka. Te papa, te papa, te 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 papa, te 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 papa, pardon. Eh, tika ngai, nalobi awa namono su te. Bana basi nzoka baza ebele, balanda ba bolingo na bango na teti. Posa kolove, bokabola ngai na mobali oyo, bolingo na ngai yango oyo. Bango nyonso balingaka mibali oyo ya baza ya bamboka mosusu. Ah, baboyi bango na bandako. Kozonga awa te. Ekoma na butu makasi. Ekomi biso komona bato bakosala ba cérémonie. Explication nde kolandaka na nsima. Oh, Afrique toujours liée na tradition. Tina butu tradition ezosala. Bato mpe baye na ndenge na bango balobaka tradition tokondima. Baye komenace, baye na machette, ba masque, nde nango amemi ngambo awa ko baloba na biso malembe ko. Oyo baye koluka na butu lokola bakuluna. Machette oyo nayebi ke bamemi yango na ntina. Ekopapa kaka moto nayebi na ngai. Bato babimeli nzela nini? Baloba kaka ke no, oh, tradition moto etindi biso tokondima na biso. Baye oh. Oyo nalobi ya avertissement ya liboso mpe ya suka na mwana mwasi ya ndako oyo no amaka aboyi kotosa tradition, atungisi biso bana mboka. Tala oyo akobima wa te, ayebaka ekanda na biso ekomata. Tala toboyi tokende awa, boloba ono tokebisaki bino te. Mobali na ndako oyo abima amona biso. Nani wana afongoli porte? Ah, ah. Ah, bino bozali awa? Tata na bango abimi. Obonku. Oui tata. Oyo makambo esalemi awa. Bango na bango bayebani. Pardon, eh? Tala, nayoki bien makambo bolobi. Nakozwa soin ya makambo oyo. Nakosilisa yango. Bopesa nga mwa ntango. Botika ngai kasi naya na sacrifice. Ba oyo babangaka tradition mpenza ntina suka. Tata alobi ya, naboyi na nga ngambu na nkanda ya banzambe. Soki mbeka, bozwa mbeka. Akoti na ndako. Tata na no amaka. Bana basi baboyi na bango tradition oyo ebomi bango mabala. Tata nde alobi malamu kutu bozwa mbeka na tosi na nga tradition. Ei, na ndako moko. Oyo mwana boyi, tata ye kobongisa. Mwana bomi, tata ye koyokana. Obontu. Tala sacrifice na ngai yango oyo. Abimisi soso. Ah. Elingi kaka koloba ke mwana mwasi oyo abuki mobeko, soki awumeli apesi sacrifice te, ba conséquences ekolanda ye. Tata ye ko couvrir affaire. Lokola bolingi sacrifice, bozwa bokende. Elingi kaka koloba ke abateli mwana mwasi na ba conséquences. Mpo bango balobaka ke banzambe ya mabele bayebi nyonso. Ekoma na moi. Okay, take care. Ah, bana basi bango wana. Bye bye. Ah, mbo ekende na yo malamu. Eh, mbote, au revoir. Eh, tomonane. Eh. Hey. JDK na Chacha. Bango décision balobi tokoboya tradition. Mabala na biso, babolingo na biso, eh, etali bino. You need to see how Bagu na biso eza bagu ya tradition. pastor the other day. Anyway, money is good. Hey, moninga na ngai na kamwe yo. Kozala na mbongo ezaka bien o. Tala. Eh? I wish I could. Oyebi ba misusu mpenza nde bazosepela na bavi na bango. Oyebi moninga uti fila yaki. Oyebi? Bomakama mabala. Zala na mbongo komona yango elengi. Me. Mwana mobali oyo mpe toyebi ye. Amobi. Tala arche. Po ye mpenza lolemo na ye beta lokuta fort. Na ngambo bana basi babaluli kingo. Is parfois kitoko ntunga. Ikitoko ntunga bien. Ikitoko nango atie parfum ko. I garçon atie parfum bien. Eh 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 jeune fille zela nanu. Ah, obengi biso eh eh biso You know what? boyebi ya Did you see any? Est-ce que si bomona to boyoka ata komba parfum moko bien boye ndenge boyoki wana? Yes, of course. Ah, toyoki yango kaka mais bon, esika nini tokozwa yango toyebi te. Eza bien mpenza. Très bien, ba ange adorable. Where can I Siko wapi esika na kozwa parfum yango kasi? Smells all over Oyebi your body. ebimi nde na nzoto na yo mobimba mpenza parfum kitoko eh. all over my body? Olobi na nzoto na nga? Ah, boli bolimbisa. You know, sometimes when Na you ntango moko na or apply perfume, na ngai nayeba otie parfum na nzoto mais yo moko tobosani ke non otie ntunga oyo bato bazoyoka. Etoke na biso kasi. Eh, excusez eh. sorry, Ah, bolimbisa ko. Nayebi ke nazozwa bino mwa ntango. Amobi, Kombo na nga Amobi Oliver Mbakwe. the Okay. only one boy. Nazaka mwana mosala oyo na mokili bafuta na dollar. Tell you the truth. Mboka oyo boyeba verité. Dollar. Dollar. Dollars. Oh, nani yebi dollar te yo? Mbo oyebi ya? I want to shock both. Nalingi na choquer bino mibale. Boyoka. I'm in love with Nasepeli na bolingo na bino mibale. you. I'm in Nalingi love yo, with nalingi you. na ye. You are in love Eh, with olingi banani? Biso mibale. Eh, yo na ye ko ka nde boza wana. Bandeko dollar yango elangwisaka bato eh. Are you Yango oyo liboma ezi yo te nayebaki kaka koloba ndenge wana. You know, but I want to tell Mais you something. nalingi nayebisa eloko moko. You know, I know you are thinking Nayebi of how kozokanisa to, you know, take care ndenge of na kozwa soin ya basi mibale nabatela basi yango. Mbongo oyo eh, babenga yango dollar, mbongo ya États-Unis. So you are not lacking. Bino bozanga eloko te. Soki nazwi mbongo na bongoli yango na ba franc congolais. You see Na this minisi money oko, now, if I give you this soki money, nalobi if I kaka, give the nazwi president kaka this ndambo. money, he will contest, Nalobi bon, presidency, contest, contest, président de la contest, République, contest. zwa mbongo oyo bongola yango na mbongo na bino. You must be out of your Akofuta mind. bato nyonso ya How can you say leta. you're in love with both of us? Boni boye koyoka bango linga biso mbale. Ebandi ndenge nini? Eh, ah, yo mpe kosilika te tala tala tika nanu eh eh. You love us? Olingi biso eh? Très bien. No wahala. Bon, likambo ya te. You see this Bon, perfume? omoni parfum na yo. This Tellement qu'il y a kitoko etienga bien. you just get us like Hein? Pesa biso de milangi mibale mibale. Wana to bolingo komi ya yo. You mean if I Ah, give you so na two, pesa yo mibale, give your parents ye mpe two, mibale. parents will love Ah, you. mbala moko Ah, bolingo I ebandi. thought- Ah, eloko moke pete kutu. Hey, Amobi. Eh ngai I was Amobi. even thinking that Na bande you kuno will kokanisa ke ask me for cars, bosenga nga voiture house, o other ndaku big things. makambo ya grave. Running for the president. Bosenga nga parfum kaka. Two cartons. Eh kaka You know what? mibale kaka. To surprise both of you. Mpo nakamwisa bino mibale nakopesa bino 4 na moto ye mpe ye mpe 4. Eh, ya solo mpenza e bolingo yango te. Encore bandeko zoka mwasi liboso ya mbongo akomaka eloko mosusu eh. Akoboya ku ndenge nini? Mpo baloba olingi mwasi zala na mbongo. Oh, no. Bana mboka nzoka nde bayebi dollar yango te. Ah, no, thanks, ma. Now. He's giving you this money. Nalobi esi napesi bino mbongo eko mpo bochange yango bayokanga bino pamba. Esengeli mpenza boleka na babanke ba, eh, Oyebi soki bosala bacarte de crédit te ko bokokende na babanke, bakangi bino mpo bayebi te ndenge bozwili babongo oyo. Ah, ça va, tomesana kaka, toyekola kaka, baolakisa biso. Kasi bon, siko soki napesi bino badollar, basengi bino baidentité na bino, bino bozwi mbongo wapi? Mpe na minisi oyo boza na bacompte bancaire te mpo babombela bino mbongo oyo, boluka ngo ndenge nini? Bokezwa ngo na transfert nini? Eh? Mwana mobali mpe ayebi ndenge azwela banzela yango, matolo ebele kaka. Gary, boy, you Mwana na nga mobali. Oui, papa. Na bande komona yo na mwana na ngai ya mwasi, bobimaka esali déjà bambula. Bon, moko na bino te asaya awa alobelanga likambo oyo. Sikoyo nalingi mpe te namona mwana mobali moko aye awa koluka libala na mwana na nga mwasi. I take the blame to myself. Te, faute na nga moko, papa. What is the way forward? Bon, sikoyo démarche ekobanda wapi? Démarche awa eza ke yo na ye bokomi kaka de simple camarade, bolekisa ndelo te. Hey, mais papa e Udoka Udoka na ngai tolingani makasi mpe towuti nzela mosika. Bongo tosukisa ngo kaka lelo na nzela. Tala, naboyi na nga te, nalika nalobela. Ok, simple camarade elobi nango te ke non, obokati relation te. Mais soki kaka mpo na libala ko, impossible. Boye mwana na ngai, tondimi na biso oyo nyonso osali mpo na mwana biso ya mwasi, osali mpe mingi mpo na famille oyo. Kasi biso tozolobela nde tradition. Bokoko elobi boye te, totelemi kaka na tradition, tokobima te. Moto moko te aza monene koleka tradition. Awa ya kotelemela yango nani? Mbano eh, mwana, mwana mobali, yo kaka toli o. Tala ndenge Udoka akolela, aleli bolingo. It's okay. Ah, bon, likambo te. It's okay. Oh, likambo te, chéri. Ebongo siko balingi te tolingana mpo na nini? Nakovivre na nga te soki nazangi yo. Eh, okufa yo, kanga monoko na yo. Olobi kokufa mpo na nani? Bolingo. Okati soki bolingo yango yango na liwa, okokima liwa te. Bon, naza na réunion moko ezozela ngai. Au revoir, papa. Papa, pardon, pardon, papa, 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 sunga biso, papa, yokanga. Bamabala boni ekufi, bandeko? Eh, molongo eza molai. Guerre contre la tradition. Bamabala oyo tradition eboyi eluki révolution. Tala bango na balobi totandi molongo lokola bamampinga, tokokweyisa tradition. Biso tokobunda ntina makila ya suka. Toye lelo, tolinga te, bolingo te, libala te, kaka ya bana mboka toboyi. Ọkpasela iwe, anyị ama nkwe. Ọkpasela iwe, anyị ama nkwe. Omenala ụmụada kpasuola anyị iwe, anyị ama nkwe. Ndenge bakangama, balobi un pour tous, tous pour un. Omenala ụmụada kpasuola anyị iwe. Ekoleli moko, anyị ama nkwe. bamisusu toyambi. Omenala ụmụada kpasuola Guerre, anyị iwe. tolobi guerre oyo eza mpo tokweyisa tradition. Omenala ụmụada kpasuola anyị iwe. Omenala ụmụada kpasuola anyị iwe. Ọkpasuola anyị iwe. Tala nzela mobimba bakobelela, balobi prêt pour la révolution. Oyo ekoya eya. Makelele eleki mpenza. Oyebi ke bato nyonso na mboka balingi batuna sikoyo nini yango. Tala paka moko akoti zamba. Eh, alobi biso tozalaka na lere lipanda, tobandaka boye lokola baje. Paka akoti zamba azokengdila. Paka aboyi, ah, aboyi liwa. Mpo balobi oyo tokozwa. Alobela biso kaka tradition, o bokoko, o boye. Tala paka azongi mbala moko. Ah, abongoli nzela. Bana mboka balobi biso mpe toyebi lobi lobi tokobala bongo tobala kaka bana monoko ya mboka tobala kaka mibali ya mboka eh, biso mpe lobi tokotelema lobi mpe biso tokoboya bana mboka bayebele eloko oyo population elingi yango eloko ekosalema biso bana basi ya mboka oyo tonyokwami mpe mingi biso tosali mabe lokola toza bana basi ya liboso na bafamille biso tobala te mpo na nini e sikoyo biso tolingi tobala mibali nyonso tolingi eske bakoforce biso tobala kaka monoko ya mboka toboyi yango biso bamama basi bamama toya kotelema mpo toboma tradition oyo eza kobomela biso mabala oyo nyonso alingi tradition alongwa na nzela tradition oyo ekufa e ekufa e yoka na ngambo tala na ngambo bazoya bato mpe baboya oyo bango balobi bazali baopposant bango mpe babandi kotala bamere oyo si balekisa age balobi biso tolingi tradition ezala bango mpe bazotala o oh. do baopposant bazangi te babandi loyembo oyo akoboya tradition abima mboka oyo oyaki kokuta tradition tika yango evanda nalobi mbala oyo tradition oyo ekende edunga ekende toboyi yango tradition ekufa mboka oyo eboya tradition eh, toboyi yango okita omata tradition ekovanda yo nani tala biso bamama toyebi mobeko e tokola na mobeko e tokola na bokoko na tradition tala oyo olobi lokuta tradition ekovanda eza na kati na biso mpe moto moko te akoki kolongola yango tala nalobi eh? oyo ezosenga élection soki bongo tokopona baye baboyi yango na baye bandimi yango tozwa décision mpo biso tolobi élection tokopona kaka tradition yango bino sikoyo boyoka ngai bino basala kala basedesa yo bino bekoko tindi bokanga kaka minoko yango parceke bino boza bandoki bozoloka biso tobala te eh, yo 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 kanga monoko na yo tala zoba zoba oyo na age oyo okozala kutu koko na ngai moke ya mwasi ozoloba na ngai lelo oyebi tradition oyo ozalaka tala nalobi mpo na mbala mibale to respecte bino soki ebandelami mpo na troisième fois wana tokotalisa bino ke la guerre ezalaka lepoze elongi te ebandaka esika ebandaka esilaka esika eyebani te biso tolobi tradition ekei ekende toboyi tradition toboyi mobeko la guerre sera longue et populaire voilà la guerre contre la tradition baza 4 bango mpe kuna bakomi 5 awa balobi bino nyonso eh, bozolanda bango boza bazoba bozoyeba te kanda banzambe eyaka malembe te toboyi toboyi bongo lobi bana basi babala te mpo na nini babala ka minoko ya mboka yi o a eske na troisième partie bitumba to bayokana négociation to masasi ebeta à suivre prochainement.